Eh, bokoto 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 bandeko bokoto ebele bokoto lairee grave bokoto tosolola donk safeir eh, longtemps tosolola tekwa kambo nde eleki mwa ebele me m baevenima eleki ebeleebele olamoni l dimanshe tosolola bokoto bandeko na nga bokoto bokoto ebele bokoto merci na bato to bazokota sik oyo bandeko tosoba makambo ya mboka safe longtemps tozwi shanse akokutana te ya kosolola lelo kome naza mpe naza ya kosepela yango amoniaa tosoba makambo ya mbuka aseke akambo oyo ezoleka na kongo ezakaka moto azwamagwele ed kodimagooozaawle andima bzeoleka na mboka nabiso te merci mingi na bandeko tba ookota erci mingi tk na papi na dn napesiyo bot tk opartage kosala bie booo toslola mambamboka o namoni o aonmacngdoi ezafao ya koomne koseka nyonso ezaa olela te osea nyoso ezaya esengo te tuko mosusu mona moto mosusuazolelallaa omcatio ɔ oyebaatre bat as dr soki moto aseki amoko elakisike moto ana azosepela za koseka mossuaa aroni koseka mosusu ekoola a eh, bandeko oyo bolngaka tltaozosala emissio ozoseka don e fason nangai okomunike yafasonanga okomunike bandeko bokotobokoobokoto to, ebele tosolola pona makambo oyo baevenmaekomi oleka na kongo e komi ucha, e komi ucha e, politiki chilengikwa toyebisaki bango bakosilisa yabndeobto <laughs> ah, safelotala olekate bokoto atuka hmm? lelo osay emisio mpo eh, ezosetisa

<laughs> Mais, etat de droit na bongo te eh? bandeko batalimbwa baza peza nabezoe ya etat de droit mei etat de droit ezal la bongo te eh? etat de droit ebandaka na tricherie te eh? etat de droit ebandaka jamais na massonge hmm? ndeola ngai meme bible ezoloba ke okokotonga elamba ya e sika

polobi namoni penza tango bakangi swa diza ministre yabangu ya injustice wana merci mingi momparket toni antuka merci mingi narmere kaba kabenda atuka zotala namoni merci mingi eh, narmene ebande eh, kukombola bino ndeumoo eh, eh, komboago elenge eh, kabemba

batrishaka yango te bobandaki mabe bobandaki na trisherie bolingi bo bon instaure e so so et oh, etat de droit après riheri ekosimba te onsqence la lobi namoni mpenza namoni batali mbwana bamoususoibaaarambwabaninibabimi ebele bakangi ministre ya ustice etat de droit rimnt yango yauemotoazkanga ndee mutu oyo azokanga akangi amere mutu oyo instisaki ni nimeeaustice ni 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 ni, uh, esalema mpona makambo ya amere ya sain jour eza nde ministre wana ti eza felix te toyebisaki bino depuialae flix muto akangi amere te mei lobi namoni mpenza batalimbwa vriment baza beza etate de droit ma boyo bana korenonce na masonge

ooboortosealagate lowa loboalobi bakanga yo mutu deja nnge oza wana bad ilombo nnge oza wana naoosabinote baza deja bayebi makambo naye tu omoni mwana muke soi irtot bajeune fille mwana muke soki omoni azo respekte yaya te yebake ye na yaya wana bakomi kozalazala soki omoni a mwana muke ya kartier azo respecte lisus yaya te koluka na yo mingi te a yaya omikitisaki epa mwana wanaomoi batutu eza nami babrugumeste bazo respekte chilombo te boyebi mpo anini botunanga mpona niniyae paulona botunanga mpo na botu nini bazoespete cilombo te ezalaburgmestre ezaahef de uartier eoe bamonai e. bandeko soki botuni ngawa nazobiisa nabiisa bino makambo baai Ma bavuzulaiye bakata Ma Ma manzaka nayelisu na revelation mosusu soki botuni ngai kaka na tindiki yango mpo namoni nabombi ebele na eh. soki omoni mwana muke o respecte mokolo te tuasitoamwasitunaliambo nini eh. Eh. bandeko botuna ngai nini yango boketi wayambo tuna ngai nini hmm? soki omoni ministre azo respekte presidat te amona nini <laughs>

ona ni ba oh. nini baorespecte cilombo te nini yango liusu aaren <laughs> kabebaye penza alingi ayeba eh? jean didier muyuku yu, olobi <laughs> bandeko soki omoni mwana ya kartier ya 6 as aroozoorespecte mokolo a 50a te tuna papa bokomaki wapi <laughs> eh? nani mputa det yakominini onamonasèl mpela bilo ah. <laughs> bawatavaprobleme bandeko soki omoni ministre azo respecte president te donc mwana sesa orespecte mwana papa ya 5inn0 te amona nini yango nalelo so, awalelo nazoloba eh? eh? titi malanda yo lobilili

po tango bayebisakike toopesapovr so ngana wayabodr andri tolea toyebisa binoe chilombo outi kosinye bapapie na tamboe mamba na nem na vijichimanga bauti kosinye bapapie na macampae mpo baesacomboobataoso badna aadolobaedin ya bila ya flix nn daphin aza na opposition wi mobaki alobaki doeaza na opposition me mobaki na jamai precise keoe chiombo biso tobandena bapreciio siyo naynapriio mosusu oo boy et bandeko bopartage ko bopartage boyoka ndenge ini baorespecte chiombo te mpona ini apartage nt

sioyo naye na revelatio mosusu ezamablg tecet i boartae hmm? bo bandeko na ngai souffrance oy peuple na biso aza kosfrire ezaaor ezaka aord hyse te eza na aord sprituel ya Ea molili yango surtout nde ekangiye arcesoi ezalaki seulemen lacord politiqe ndenge toyebeli cilombo aza motu oyo mabaluka ntango

chilombo baza korespecte ete pouruoi arceque le jour oyo babengisaki chilombo na macampagne bazalaki v imangayombaalai aoyo balongol iamba na, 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 na londreutalioso tosala o tio ezalaog itundu tozalaki bato ya liboso toanosaki bino e bauti kosine aor ntango bazosie aor wana er azaki na inga kati baonegoie yango parfois bandeko aere aza malere ya mboa anaaza frea naza koyeisa bino oi baza oesee iombo t anbaaordetiomboeo ana ai aleana bamaambo mosusu oyo basermoi ya

bazwela mwana mwasi ya bato ya 8 ans viergeilfalaki alakisaki aza mwana mobali mw alakisaki mobali te na ye epai ya mwana wana ya 8 ans azaki vierge eteilme tou e filme bozomona bisika oychilogbo aza faible était filmé chilombo va bah, filmayer n'a moins à battre à huit ans pour la qui saqué à ça capable à co-supporter bakoun à niveau à présidence e, e, ba, n'a moins à filmer yango bozo mon a que chilombo à faible moi et à décision et parce que basan à na nazoé n'a deuxième révélation hein? na zone la deuxième donc chilombo a sali na et n'a moins à battre deux ans et tout ça va qui kaa ndenge bana babungaka anse ezalaki filme ilfalaki alakisaki aza mobali epai y mwana 8 a yango bozomona tilombo mwaya afungola monoko na ya kanambe eza te eza te bozoamwa ndenge ninireside azoloba te akoloba nini akoloba nini arceqe Akolo

soki alingi kaka buge balakisakie keba e, ke baaord ezali baaord politie ezali e eza mpe na baacord na bango mystiqe oyo wana nde ekangi chilombo aseesct si selemen les acord politiqe r oyo chilombo asi atourne azaa e azokoka kotourne azaka te pourkui chilombo aturnaki filme oyo boyebi wana ya mark ya mukuna na mwana ya bato ya 8 as ilme mpo na kosalaka e chantage bagarda bafilme wana yango bozomona ke ministre lobi balobi ministre ya justice bakangi ye ciombo kaka k ka. cilombo alibere asede cilombo asede e, eza kaka eloko moo baza ba na bapreve na ye ebele oyo thilombo lafois anee passe nayebisaki bino nalobi cilombo akotikaka koloba na, na, akotika na kati ya

nakofnda easte arceue akosalango tecs da les aor asinyaki aor te akokanga motu te don ami babiloko ezotayefabenaa nadime nayabnleaye omafaible n wanatay ndeooyo bolaa nubolimbisanga ntuka ministre ya justice Ni. asali usage de faux bolimbisanga mwa makelena kokatanaokaomonayango te mponakata yango bolibisanga asali usage de fa mbala moko bokangi mei oh. Me tomonaki bato bat, ya fcst soki jean jaces mamba wana ntango balobaki ke asali usage de fax ta ndenge bamemaki ye banbangu na justice nayebi te nitete pression ya baparlementaire edooyo soki jean jacques mamba wana balingi bakanga ye botala kabundi kabundi asali ka declaratio moko boye oyo bato fce tala ndenge bamemi eti balongoli e mai koma moutu pres oyo ministre ya justice aza na na infraction bakoki kokanga ye te soki omoni mwana ya 1ssar ozo respekte lisus mokolo te donk amona bolumbu na ye chilombo basi bamona bolumbu na ye to yango ozomona ke aza faible spirituellema batali mbwa badepita oyo alimete oyo babenga de badepite debu bokokufa ya kotelema bokokufa debu presidat na bino aza e na acor spirituel et politique na bato wana a tobandi koloba ngo lelo te

tala alobi namoni shadari ndinge azoloba shadari batu o bazaaki pre yakokima i obe minaku tala koma bazongi bazongi lisu makasi nani azongisi bango chilombo kikayabinekarubi akomini na twittr nayena twite naye alobi bie ifaut kaka todestabilise to, to mboka parcee to ozeli encore 1 mois eza tro tard don na mitu ya bato wana bayebi ba te soki bazotika temp bazokende nimporte kelemmo ekoyinda ilfaut badestabilise mboka wana ou detat militaire cilombo aza danger munene na mboka wana bandeko na biso emi mwiai tuy abande koloba te bandeko soki shadar aperdre toyebi te soki tosuka wapi lelo nemi mwilani akomi kofungola monoko ya kochange même loi nani asali yango cilombo ti cilombo asali akitise biso troba batalimbwa le problème oyo eza na mboka pour le moman eza inutile akokende komanifeste na parlemen eza inutile soki so bo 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 ba ba e boza bana mboka bolingi bomanifeste bobandano kobuka ndako ya batilombo nalime te parcee bozokende koatake bato ya peperd oyo baza bandoki ya minene eputa ndoki ya minene bozal na ese tsilombo yo kanisi changement ya loi wana minako abimi kaka boyalaimproviste aya kolobake bachange lwi sanke ezala na kati ya ba akor oyo tilombo apesa bango

acte oh oyo eza koafaibli lisu chilombo boyebi ke puissance to oyo oh ya diabolique ezaaka toujor pembeniya makila chilombo avan bapesa e bayebis fa mpenza tomona soki oza kapable ya kodirige mboka oyo ami bamembre yais yo

azokata gâtea etceque bomoni motu wana aza normal baproche nao bakufi plus soki de 30 na meme moa ma Me oza kofete aniversaire na yo na gata boyebisa ngai acte wana cilombo asali soki bomoni ke tilombo mpenza aza isu mutu tilombo akoma naye nyama avat nay na aborde sujet ya makambo ya camere bomona ke

soe eskro. na ezalaki national akutani na fraper ya munene tilombo toke na akore ya nini ya swisse bato ya liboso baanona oyo toanonsaki dej depart ya tilombo na amere ngai naboketiwayabodr andri bolobaa ntango nalobi doter andr elekeli yoo doter andr ayebi politike ya kongo koleka bapoliticien na bino tu boibisanga naobomala mmoi mponanakosenoircir ukosebronze mponamiamipembe mikolo yoinalimalima merci atuka bandeomokotikoti atuka kongo patri nasepeli mingi Pendant que je disais que Chilombo est un grand, frappeur, grand frappeur international. Il y a des gens qui sont en Suisse. Il combien a en Suisse. Il y a des accords à l'Obi. Les changements, c'est Martin Fayoul. Frappeur. Escroc. Il y a changé tout. Il y a des gens qui ont été en caméra. Et puis, il ont a...

le voleur camere amemi chilombo na, na kenya acore ya ba batuti cilombo ake kosinye aord ya batuti na barwande batuti ke 5a oyo aamere asoutenir ye 5a mosusu ye pe asoutenir amer gra faper nazo sbo comprendre liwa ya camere

C'est couleurs internationales rénommées, bah qu'est-ce a signe à avec le Kenya, à Caméra, eh bien, à qui? En 2023, ah, min ta kamata pouvoir, pouvoir itakuwa yangu. En oubliant que tu lombostes frapper, ehza na Aden na Bango. Depuis 1990, nonant, nonant bien ni Tu sais que tu vas penser pouvoir et pas mon en pleine.

Parce que les gens travail, a Parce que les gens qui un intérêt ont politique. Elle a des le tout monde ont prison, Kanambe à prison, Janet prison, Bochab a 30 millions. Il y a siyani, il y a, voleur, victime. Il y a une autre, euh, un autre escroc à haut niveau. il a signé les accords. Liway a et Bandiwan. Ba accord a signé, il a promis à Kanambe que il va soutenir l'FCC FCC à 2023. Vous comprenez ce que Liway Kanambe place il y a Cameroun aussi. Côté wana a signé un accord. accord. Na Cameroun qui a co-soutenir candidature à Cameroun en 2023. Mais côté Mosousou, Chilombo a signé sous accord. Il a promis que akosutenir kandidat ya fcc na 2023 eseretrouve ke asignye des acord ya 2023 oyoyo oh fo asueir fc sotango emonieane ye aee ali ya felix kandidat 2023 bango mpe basinye na aord2023 i aeee baobeareelei baprobleme

bayebake mikolo eza ya liboso justice ekoluka bango parceque il fout eliminer tous les candidats mpo na kotika kandidat moko ya fcc nzela polele camere stein roandais me, me batika roandais oyo aza alie ya felix apostile ekobebisela plan na bango don camere akangami eza felix muto akangi ye te toza korepete lobi boyoki ministre ya justice alobi bene balobi ke bien na fccke ezali ni president ni jue ni procurer motu oyo ainstrutuzaki nini proces ya s jour wana no eza ministre ya justice ministre ya ustice wana naza na bango daccord parcee tango ministre ya justice esengaki basala d na presidence presidnce ya an ya ciombo eboyaki aeebaboyai eoo aa aboyai basalad auaaza na bango ya bato afke eza bango de bakangimere te ae tango basengaki d na presidence cilombo na ere baboyaki

Sans que Ayebake a, a sacrifié Kamere, un autre voleur. A tangisie, parce que a parce qu'il a signé un accord avec le FCC. Sans que Kamere a ke, signé un accord avec le FCC. Donc Kamere, devant Chilombo, a victime ya nae Moko. Donc le voleur a volé un voleur. na alire oyo tozokende bandeko na ngai tozokende ke mboka wana ezokoma libere dit aen mboka ezokoma ibere ngai nazoyebisa bino mboka ezooma ibere mpo na baoyo bazokanisake chilombo lobi akosala qelkue shose bozolala bozo bandeko na ngai cilombo akosalaka rie rie ndenge eza boya apres babiloko wana nazomona deja averifie e nazo mona de bioo moiiobiaarkae soki ameki kaka premier ministre azodemissionne ebobul sio soki premier miitre ademisioe dega eloko amoibidega eple zaira bozaladebu bozaladetermine e surtt mpo na kosilisa bandeko na ngai ya kishasa ya kasai ya équater ya kikongo mobimba bozwa bavaccin te si vousples bavaccin wana eza poiso eza poison, poison monene ata osalaka na antreprise bayebisi yo zwa vaccin boya yango mpo bayei koboma yo eza na programe ya billgate alobaki ifo diminer 80 ya banwir

bokanga bango bolatisa bango bapine parseke bato wana bayi na bapoiso mpo na koexterminer peple na biso po bayebi ke na mboka wana etat eza te merci mingi antukas na bandeko tu oyo bakoti merci mingi antuka tokoyokisa bino pasi asioyo tokoyokisa bino tokodenonse obimanabanawita boyoka mtema pasi Merci mingi en tout cas la greffée internationale Koluta Yabouanya merci mingi na Deborah Penza merci mingi beaucoup merci d'abord beaucoup tes ça vraiment bien Pierre le, le, le grand merci en tout cas euh, Narmere eh, tabemba merci hein. beau partagez, ça la, bien o, Olivier Matende merci en tout cas beau partagez, beau partagez. beau partagez partage, sans oublier et à Laurent Sokoko merci mingi la vient Vanessa Kambale

Ce n'est pas émission Oyo ce n'est pas une émission d'Hollande. C'est ce que Clément merci en tout cas Clément Sosongo. Guy Saboli. merci en tout cas. Chaler et merci. sans oublier, je souhaite bon anniversaire. Maître Tramotina, champion, donc ma co Mama ma maître Tramotina. Ouais, autre message de la haine, de donc grand sportif. Merci Mingi. Y Pembele ni qui Merci en tout cas. Y a ni qui Merci en tout cas. Namoli vous au côté belé belé en tout cas. Jo loloite, Jo Jo Lolot. Lol, jo loloite. Ingeta n'a pas si bien va combattre. C'est moi qui combine Ça veut dire faut comme Merci Mingi, ba, tout ba, partager message, la bien.

natiki bino shalereleki tolobi chilombo aza fable espirituelleme kitoko merci mingi alexitemabosokota namayukatat alexi kitita ngoma lukelo merci ok evariste makwata merci antuka Chou Sima ou Sima ou Sali, merci en tout cas. Merci, Nati Kibino. Prochaine émission, tu vois, il y a une révélation, M. Soubaï.